pour les autres n'embêter sur les autres la télé boindeni. Limba bon peut craquer makasi weko. Mutoni msangana bopete. Ça ya mado. Nodasha ise madote. Ya mado baki na sala la kapomade. Pomade awatoza. Na sala la kayango pona kuvimbisa bassin na nga pe poitrine na nga ekibo mwasi mobali ameka pe akangama. Dancing, esprise, on dit esquisse. Et bongo biso bato oyo bilogie koma biso lokola sima ya gorille partage epai na salela nini. Ok, yo okosalela gel de bave d'escargot. Oko appliquer yango seulement na elongi na yo pendant quelques jours. Partage nyonso pe ekosila yo. Merci maman. Eti oyo ezali crème awatoza au sel de la mer morte. Ezali mpona bato nyonso tu mwasi mobali ozala pembe to moyindo yango ekoajuste juste teinture na yo ezala milboron tirano cremeye na pomade awatoza. Papa olela nini yango? Mama na okason mobali na ngai ekoma lokola lisap. Ah bon? Mpona bino mibali bokosalela pomade awa toza homme aplike yango na kimobali na yo okosentir etolomo epuis endurance ya kibobali mama akosenga pardon. Mama lelo oyeba mama. La boutique Awatoza, nous sommes en France, précisément à Paris. Arrêt Marcadet 70, métro Marcadet ligne 4, code postal 75018. Pour tout contact, appelez Maman Nicole au plus 33 7 51 11 09 75. Ancienneté, les Maman Nicole. Bonjour à nos très chers abonnés et puis pourquoi pas à vous, à les amoureux de Karine Yamado TV et Karine Elubu. Émission Oyo Bolingaka tellement mingi, émission aussi beau talent pe sabino ba wow, émission moko ya kitoko et sika Oyo bo découvrir ka ba recette na bino o bolingaka et puis boye ba face be ba actrice na bino na ba acteur na bino par rapport ya ndenge ba se comportaka na cuisine na banda kuna bango. Et émission est spéciale. Karine Yamado TV et longo na Karis Disu et Gloire Ngoma Motofa 3 baye et pas actrice oyo bomona ki to postaki photo na ye de plusieurs na page Facebook na YouTube na page na biso ya Karine Yamado TV et puis na YouTube photo ni là qui déjà tu sais que nous lelo to kita na terrain tozo sala deux émissions à la fois tozo na télé réalité na ye et puis to kenena et Lubu on sait que asali moi aussi alina qui caractère za télé réalité à Pamba et puis c'est qui fait puis à côté la cuisine pour mon appel à la maka. C'est pour cela moi Karis Disu j'ai l'honneur de vous présenter votre actrice pas allure reçue par Karis Disu na journée à l'élo na kombo ya Blanche Neige Gloire Ngoma Motofa 3 fongolé la ngai tout mon actrice na biso ya kitoko mama. Bonjour. Bonjour. Vous allez très bien? Oui, très très bien. Ah, il y a une grande ressemblance avec la personne dont on va commettre une question. Ah bon? Et j'espère que Sissi m'appelle. Vos questions sont là et puis nous posons vos questions sont là, nous reposons en haut. Et maman Blanche, tout côté si on a va découvrir au nom de la beauté parce que vous avez télé-réalité puis Karine Elubu. Télé-réalité, tout le monde a réalité à mon tuning zalaka. Si si. Ozanani, Botami Wapi et puis si Okoma Ozalelo. Merci. Comme nanga, vrai nom nanga, c'est Blanche Neige. C'est vraiment vrai nom. Et ça surnoté. OK. Donc Blanche maman Neige. Neige. Neige et Blanche. Donc Blanche Neige. Donc il y a histoire mon maman nanga nda expliquer pourquoi pesanga kombo wana. Même du même chocolat. Bon, les contraires de blanc c'est bien noir. Donc dans le contraire il y a blanc. OK. Kombo nanga Blanche Neige. Na botami na libota il y a 3 personnes, dont un garçon et 2 filles.
ina lo basu nini o moi liboso moi na suka na mwana mibale na libumo mama nanga na boti non te naza obomo nanga osa otomona parce que souvent non n'aime que bato babala que c'est ce que on comment quand on peut pas non comment ça poser non comment tout sur le plan professionnel bandi théâtre wapi et puis aux autres évoluer wapi. Merci beaucoup. Na bandi théâtre na groupe Océan TV et groupe Océan pardon et pas papa V12 Kwanzambi mon papa je vous salue depuis Londres. Bonjour maman Sissi ma pendo motema ya mon papa V12 Kwanzambi. Na bandi ça fait longtemps hein non yeba soane. Wana nazaka na G2 na sala stage na ezaka na RTL nazaka na RTL tokendaka to sala ba publicité mo ya RTL nde sika nakutanaka na président V12 apesanga carte na ye alobi nanga ya ko jouer pa nanga nde nalobi nese na okasoni nakoka mbotiki ba filmer nga na okasoni abite yaka to filmer yo nazwa pe carte na kenda ti na va no jour mususu na opanza bilo na bi na yo mona carte papa na bengi ye na yebisi no na posa na bando sala théâtre alobi nanga yaka ezala pe ke azo recruter pe ba nouveau recrut là on a kepe basalinga pe test ba moni pe ke esali pe na yo jouer pe première pièce nanga na joie to jouer na ba illustar hein ba princesse to jouer na ba princesse collègue non princesse collègue nanga collègue no pina tilelo oh collègue nanga une fille bien moi mon bien gentil donc na lingaki makasi je te salue d'ailleurs princesse Ilunga oh moi la malamu tant dans le moment la malamu moi te non so ba ranking trop te nga ranking te en tout cas nga sans ranking nga po nanga mutu nyonso aza mutu. OK merci c'est ça to ozo banga na banga na banga yam so banga na lo banga bien ka po sinete te nde na vandi awa na pe manga moti siko no banga na à part Nzambe respect na ba parents ba botinga banga no mote te conseil parcours nde na yo tourner na ba princesse ezaka première pièce na tourner ezaka chrétien réveillez-vous chrétien réveillez-vous ba koti na kati ya monde ya média na koti na kati ya monde ya média na komo yo kango pe bien na bité na bando tourner pe na bando tourner pe là na ye ko kufela maman nde na yo baye na baye na biya ndoki na ngati na yo vana na bi non batu siko kaka to mona kio na YouTube babiloko na po babiloko na biso le kamba na YouTube babiloko na biso soki batie na chaîne na biso na ebite so natanga kombo chaîne na biso te hein so ba eleki na TV elekaka mamo na YouTube batu kandi bando ebisanga na mona kio na bino no siki funa zungila musala nanga na ndepe na zungila musala nanga so o kaneni donc ce que vie et comme ce que vie mo comme à la portée de tous nous storm ce que mona yo o jira ki on le kana nzela bo na beli fi asala théâtre moi je souhaite appeler mon petit to yebité surtout na donc ba yaya ba petit frère au moins soko komi na ipen na terminer sa ipen comme mekano na ngati donc bato nyonso ba chargeur wana bato bakangela bato ba taxi wana bato nanga échanger ki comportement te nga vana yaka nazala orgueuse te na yaka pena na ye yande nikangela nga taxi na koti pe mbote pe daya kuna tambola na bango omo tambola na bango bakipe batiki yo ya mo pe soni ba be l'artiste musu oyepe yo mamba okande zalati okompe bo okumiso makasi mo mati ngombol okoti na monde ya nzonzi parce que ezali esika oyo badécouvre bien trop vite tant que tu as mon nzonzi okuti siko batu ozali na besoin siko ozala na bango oyo notana te kute na bango c'est en train de à l'aise hein na monde nzonzi le débit c'était facile ce n'était pas facile nzonzi nga liboso non so na bi facile non na koloba ndeni nzonzi na ya nzonzi kala mena kimaka biloko liboso na salaka na kotanga kombo ne oui tanga kombo na sala biloko ya edoka u première ni na film na tourna biloko ne kala siko mutamema kanga hivi ke to banda suko collaborer te
tara yo mamusu moyena loba mo exaité na baya na ngai nde na vanda na ngai te rankine te mais et comme ça abelinga na baye na ngai parce que jour ngo ta bayebi jamais et ya rekomisanga na niveau wana te espérant vico merci bonjour wana camarade nanga te bino siko bolinga nde po yeba mozindo makasi omoni siko olingi omemanga makanisi na yo elingi emema o musika parce que vous les filles ezalaka kaka pour que otourne kaka ono absia ngai avant naleka il faut nasala eloko moko boye tournage moko boye avoleka peut-être ye neti nga siko ndenge naza blanche boye na éducation na ngai soki nake nzonzingi moko ata ekomisanga célèbre soki bayebisi nga ke avant otourner il faut oleka o comprendre te okomi ba comprendre ba mikolo so bayebisi nga ka il faut leka c'est que na otourner te en tout cas c'est que na otourner te so baninga no ba sala on conseil no kopesa ba muna mutana vie na ye te pour l'air to bando kola ya pe na bato mususu mondi ka baloba boza misatu mibale balongola zemi makasi mais yo ki omeki okufi donc mutu mususu akosala na yango mseza nature na bango basala yango ezala pe sa trace mais yo soki ka ebeti pe silisio pe succès silisio valeur ekitisio pe osili pe mauvais souvenir mutsika na kati ya théâtre nana mauvais souvenir te parce que mutu asala passe na ba collègue na musala na ba collègue na musala pasi ya ko choquer pasi ya abetsa liba ko ya musu na likambo moboye bon voilà na mona na zongo na groupe océan na groupe na ngali na bandaka bon na trouva na ngango normal pourquoi et sika ba fille baza mutu nyonso aza nouvelle to nouveau soka ye bato bazala déjà faut ba l'accepter que biso to zala en tout cas siko lelo aza meilleur yaya madame Ekala Lunatia depuis Paris je te sali abala déjà aza à Paris siko yo donc on a pena yaya aza insupportable ata ba Naomi Bintou bayebi aza insupportable yaya wana mais on a reçu bien né au théâtre pour nous nous temps mais on va kitoko Naomi Bintou wana batu nanga Naomi Bintou mutu nanga na âge na yebi âge na ye pa yebi âge na ngati mais to saka ba camarades vous avez pas entendu baninga en tout cas nga na tala surtout so nazaka na YouTube na se connecter na moni ke film mo est intéressant na tali nanga film ni yebi so o na yebi ebimisa yo pena ebimisa le monde ya nzonzi que non sur le lopé moi 3-4 personnes et puis Karine Nyama de type longwe la ndio les a papa et film va film nino parce que un film on na sala ata na jouer rôle moko bat babenga nga kaka OK bat balobana ka to mona ki yo ata kana figura ki ba ebisanga ka to mona ki yo o joua ki bon avant tous quelques témoins parce que c'est une surprise moi mais non ba non autant na ba question atindele ya biso ba commenter tout ça qui poster photo et puis sur le long internet tu vois tout ça sur surprise pour ça na quartier na merci bon ma question na bino yango na banzu kotanga bo sala ka yango eza pona bien ya chaîne puis et bien na bino Blondine Braz a posé question osa on dirait point d'autorisation na yipson to ki lamba le banoka et puis Gisèle Abrakinoise alobi oza kitoko makasi est-ce que olamba rappé kitoko bongo merci réponse na yo eza tango olamba na lambaka lambaka qui encore Mex la Rose la même question aussi elle ressemble à point de interrogation on pose mon temps là OK ba kokanina presque bango tout
question mabezate. Question mabezate. Bon, question batuni. Pourquoi vous, les filles du théâtre, vous comme peu ça trône dans Kamabala sans bolandela évolution il y a le bala. Bon, question pardon. Pourquoi vous, les filles médias, basi à théâtre, vous comme quand on a posé ça bala, mais vous olandela la makambo ya bala na binoté. On comprend que ce qui parle à l'Albanie. La question. Bon, selon on a besoin de dévoiler. Elle dit bosso bosso là ndela mbalba na bilité donc cela veut dire au bal ka bala et ba mona mukide mona rara au bala qui mais qui bon moi c'est bien non na bala bo ezozala te. Bango balandi bato babali na banda ko mabala ba moni ke bana ki bo moi cité. Qu'est-ce que bon vous autres on pose question. Hein mes fans, mes chéris, moi je vous aime beaucoup vraiment. Na linga kutu te na beba na ba fan. Parce que ngande na boy na lela ba fan. Est-ce que bateau ba obala wana bolandeli bango na mabala na bango ke est-ce que ba obeta mabe? Parce que vie o toza nango na monde artistique, ezate o toza nango na kati ya banda kuna biso. Netinga, so batinga na rôle mo boye, katana makasi na kokata na lokwa moi sitoche mo boye. Mais na vie na nga réel boye, mambo na sala ki kuna yango te no sala na kati ya ndako na nga libala. Parce que mobile n'a pas mérité respect, azo mérité donc azo mérité et belé car pour que à la gauche droite te azaka yanga. Merci en glongo mamoto fa 3 soko zama loba moko nanga na misapi parce que loba ati osala na misapi. Soki misapi na yo na maloba na tutani perception surprise au-dessus kozwa na carton tozoya tolanda. Nikolanga aza mutu oui a mutu aza pina mabini aza pina malamu na ye mais aza mingi na malamu mingi vraiment malamu aza calme respect na mututu a respectaka mukolo mwana mama papa gentil na mututu aza vraiment bien na mututu pe et surtout aza lobo pete afunga maka mingi aza vraiment mama quoi aza pena mutema bo mama mutema bo mwasi na sepelakane vraiment ya makasi atoza ki diba kozanga sombote ti atoleka na moto fa bezo tambata na mukongo pa peso ka mbote atoyo sepena actrice na biso azosa musala kitoko tozo peso lupemba akende liboso asala mingi po kosala na ye eza fierté na biso ngai kombo na nga delu nazo vanda na veni mbujimai naza voisin na ye tellement abandi musala to sepele na musala oyo azosala yango toza nango esengo mwana nga Blanche nazopesa conseil naza mama na ye conseil na nga mama babokaka te naza mama 100% ala na kaka monoko na nga ala na kaka conseil na nga nalingi te akende nyoka afongola kaka nzela me nga mama na boti ye mama aleki na ye mama Blanche aza leki na nga penza alandi nga aza mwana nga comportement mwana nga aza mwana ka ya bien. Bonjour. Tout le monde bino a vous a concentré au bétager na bino mais au moins tout ça na quartier ya Blanche toye ba papa ya comportement na vanenya za neni ya mwana ou intéressé biso to poser bino ba question par rapport au comportement ya notre artiste na quartier na. Bon, pour la Blanche étant qu'artiste en tout cas, on a un problème moi ma bête. En tout cas, on a remarqué tout ça là. Moi, c'est mon courageuse. En plus, à Lukaka, bon, on a courage à la maison, à la bibliothèque, par-ci par-là, ça va faire. Mais pour le comportement, pénal à ma bête. Par rapport à nous, ça là, comme ça, ça dit moi comme on a quartier, on a comme moi t'orgueille, et surtout, bana basi, soyez il est pénal orgueil exact ça simple so on a monté so bien to bien nga blanche neige papa neige donc à pembe quoi neige à pembe mais ça choco mais blanche neige c'est appellation pembe na kati papa yo ko bakisa nini pour na blanche neige en tout cas blanche aza sœur na biso to lela il fort to ba kala mingi ba fleur rebelle mosala na ke na liboso asala mosala na kitoko tolela ye mabe
Pourquoi c'est conseil européen parce que Non. c'est surprise ou tu évité na coûter na bino. Te bon conseil européen ça veut dire que ayebaka kotambola na mosala na ya ndongo azosala po basi mpe bazalaka mwa baorgueil ebele soki akomi kosala mwa akomi obima na mwa baécran mais oyo topesa ye conseil kaka azala nano calme asala mosala bato nde bakumisa ye ke ye moko amikumisa. Nayebi bien mon quartier pire petit à palais à sololaka bien play asaka ba mamna ye hermo def saka ba former et tout bato basepelaka na ye trop pona ba mamna ye quoi ba activité na ye ya bien à sololaka bien play ya osaka na te donc ata zotambola na moto simba telemi neni ko ya calme OK puis boy na boy donc pona ye pena moi gay on est à la raté le roi batu mususu par rapport OK ouais les qui continuent toujours boyer ba ya non ba les lieux trop to témoigner oyo to monaka quoi na ndenge ya vrai okumbela na mamna na ndenge ya calme ko mikitisa nde fula yo kende susu liboso na ba mususu oyo tamsu nzamba bombelo lelo lobby et au sala bien le roi basi misusu bazaka soki koti na monde mo boya ya théâtre ou les qui trop na écran moi minene moi ndenge mo boye biso to conseiller tant que ba vient ya terrain continuer et ça la bien na vraie boule. Blanche, c'est une fille très sympathique. C'est une petite sœur qui se comporte très bien dans le quartier. Et elle vit ensemble avec moi ici au sein de cet appartement. Donc ça me fait vraiment énormément plaisir. Si c'est pour savoir comment elle se comporte dans la société, c'est une fille à ne pas craindre. C'est une fille à associer dans toute organisation que vous pouvez avoir besoin d'elle. Elle vous sera très très importante. Bon, si j'essaierais de la prodiguer un bon conseil, dans la vie, c'est une petite sœur qui se fâche souvent sans pour autant vérifier qu'est-ce qu'il y a comme problème. Bon, elle a du mal d'approcher les gens. Donc elle se contente de ce qu'elle a et elle se contente de ce que l'Éternel la donne. C'est un peu ça. Donc si je dirais un mot à ma petite sœur Blanche, dans la vie, ne t'éloigne pas des gens. Dans la vie, bien qu'elle sourie avec tout le monde, mais elle n'approche pas, elle ne côtoie jamais tout le monde, n'importe qui. Bon, dans les quartiers, nous avons toujours eu besoin d'elle. Souvent, elle est trop réticente. Ouais. Merci pour votre intervention. Et bon, quant à moi, ça me fait énormément plaisir de me présenter ici et de répondre à vos questions. Vous appelez comment? Moi, je réponds au nom de Prince Moyo Wunga Itachi. Bon, on est là, on est à quartier. Tant que Zoya, tellement les acquis de réalité, tellement plutôt bas, comportement non sur les quartiers à l'année. Par rapport à conseil, on peut sûr, on peut répondre à Bangoni. Boisson moi, boleki na quartier na sanke nga mona yeba. Tuni bango ba question. Boso mutu mo afingenga. Tout bien. Moi personne dans le lobby yo tu te loin ni penya bato. Ça pourquoi ça la bon? Akosi. Bon, na comprenant qui papa on a un rôle ko se loin te que ya kolinga bato te non, mais tu te méfies trop ça trop yo moko. Pour banga bato le poison. Au nom de Jésus. Bon ce qu'on na koma na niveau wana te. En fait, n'ebite na kina na bandaka bato parce que si on a bimi da na balabala na solola na mutu nyonso. Na solola na mutu nyonso na vanda kana mutu nyonso. Za sir na yo moko. Ngam na vanda na yebe na kuti mère na mwana mba maleo na veni na biso wana. Na kuti bato bavandi. So ba moni nga leki na biso ndeni ni to créer. Mon peu pour se pelsa bango zupi moi mon son mo boy pour meki. Leki na biso alia na biso. Donc c'est ça. Merci. Bilo kolo to lambani. Non lampa. Ma kemba batokisa na viande à la sauce tomate.
Ah bon? Là, je salue Michel Neff, le grand saoudien. Michel Neff, le grand saoudien. Zetambi, la bakate, botakaka. Et babi, ceux qui boyin, Zetambi, la pompe, qu'on s'en a salité, on en a besoin, on a un fait pour l'indala. Ceux qui peuvent boyin, on en a fait dans la quarantaine, on a beaucoup fait là. On a besoin d'indala. Ceux qui peuvent boyin, on a la quarantaine, on a baké, on a la kaka, on a attend un recombo là pour l'indala, les comme un peu comme. Mais ceux qui ont dit qu'ils étaient yebake akokomata mayebo olia ye soki po kimi na yo olia te na era musaka et surtout wana rataka te muto za besoin olia musaka chose ba potentiel na yo Michel Liaf le grand saoudien donc cela veut dire que muto moko na 400 ans ta makambo ebele nzeta mbila ba okate bota kaka mzisa ngena ki musika Michel Liaf sponsor officiel de la Caris 10 et la Karine Yamado TV. Et sans oublier à toi, Gisèle, après qui nous a sauvé beaucoup de gens, volonté, valeur, retour pour la petite Samme quand elle est beaucoup de Michel, après qui nous a. Elle est 3 octobre, plus un an, ça s'est fait. Plus un an, la voix qui nous ça s'est fait. Et puis sans oublier à Georgette Lukanzu, Georgette Lukanzu et Georgela Lukanzu et Georgine Lukanzu et Georges Lukanzu et famille Lukanzu Mbimba, Bambote na bino di bande ya mboka et puis Georges Lukanzu et Bambote na yo vraiment kuna na Chypre et pourquoi pas à Georgela Lukanzu kuna na kati ya Turquie et babi championnat toujours et puis Georgette Lukanzu tous a confirmé quand même à nala. Et Bambote na vraiment trop. Et bon, tu continues à avoir plus ça. Vous to lama. Et après, tu Bokomona na bimisa kidami pandi na congélateur. OK. Na kinde kana somo épices. OK. Parce que oui, toi question d'épices, tu sont d'épices, après tu continues maman na cuisine. Voilà. Bon les années. Voilà. C'est pile. Merci. Tout ça, nos journaux bimba, ils allaient télé-réalité, tout là, vraiment. Donc il y a d'autres questions, on va poser, sur les oya, tout le monde. Mais avant tout, il y a des gens qui ont c'est où t'attends? Toi, il y en a ni. Donc, bango ba yokate. T'es na epsilon o yoka, quelle question pour ça qui? Au sol la peine mouton. Na ebieta. Eh bien, mais faut na yeba no mouton eza nani? Ah, on va ça yeba na yeba ni te. Oh. Siko okokani na mutu ango na yebi ete mbala moko kaka mbamo na uta ko za na parquet kamini te pe isa polémique pardon uta parquet na bona na polémique ngono so emission te obanga bakango ah obanga bakango na banga bakanga ki na linga ndeti na commencer na niveau wana bon ouais à télé réalité ça se passe comme ça mais là je me suis quand tu peux aussi wenzi ce sont mes pistes cuisine tu dois planter des données sur et ça nga ba pena ba pesoki on tombe sur là bon ngaza na ba rando te na yebi ke to sola OK glongo moto fa 3 tamusa biso et puis to tout en cette makolomuke na avenue na quartier to yeba ndenge c'est ndenge zaela pena ya mama bazaki wa fanda kuna ce côté wenzi mais na wonye to yeboy to profiter pe et de profiter fêter bah moi néno se comporte un peu dans quartier bon tout qui la bouche alors on va et puis ça va et après on va voir nani en solo le roi nani ah le roi nani te on se to on présenter pour nous c'est mon avait épices tant de questions tout n'a pas na bato na ba tout na bango
Nous avons toujours tous dans la télé-réalité et puis directement pour à mois-ci. Moi, c'est ça, tant de découvrir, il faut découvrir l'agneau. L'autre découvrir l'agneau. La cuisine. Puis, nous avons mettre dans solo pour à mois-ci. Maman. Il a cité. Et ça va passer combien de temps? Ah. Mais ça n'a pas cité, mais. Mouton n'est pas coquin. Olambanini. Viande. Oui. Non, tu passes ça. Non, tiens, ils ont mon moto. Après, et après, tu roules en ligne. Ma kembango. Ouais, bien, tout le monde est là. Gloire, on moto fait 3 vidéos là-bas. Là, on a vidéo là-bas, mis en place à mon nom. Bon, moutongo, comme on est. Il y a un truc que nous suspense qui peut-être baby dans le pays. Comme on est baby. Baby, ah, baby. Oh, tu comprends? Je ne sais pas si tu vas lobby. Il y a ça. Je ne sais pas si tu vas ah. Tu vas de côté. Non, tu sois là, été. Tu sois là, été. Mais non, moi, tout le monde. Ah non, moi, na papa. Azamona kimbangiste. Naeba baby kala, naebi kute yeso ka oyeba ngasusu, naeba ina kimbangiste. Naeba ina sima ya Aristango. Naeba ezaka émission mo Aristango abenganga na bando présenter ango. De erna ke ina kutaka baby pe kuna. Nde Aris muta présenter kanga ye ke yepe mwana papa. Topesa na ka bambote, Merci, l'autre on te bakaya wana kaka. Kitoko tozana ce qu'on a cuisine tout ça so mbale to lamba to so la gula ngoma moto photo pour na ozora ba image na ye tout le so mukino papa et mariage au tout le cas ya notre sœur papa ba notre sœur ya nani ba bali belé ba artiste tombo ki to bala oui et c'est nga bena ki to artiste so bala makasi mabala ngope eboti mo makambe belé surtout na YouTube et notre sœur Diane. Je vous salue là où vous êtes, gros bisous, félicitations à vous. Libal mo ya kitoko. Moi ça va pas Dido hein. Oui, moi ça va pas Dido. Donc on est qui m'a comme on vendre na YouTube et ça l'ondé. Bon, là trouve normal. Normal pourquoi? Basta. Ce que on y sont tout monde individu mo pardon hein. Na pardon ba limbisanga na lobi individu. Inconnu mo bo bali ayebani na iti. Nani on lobi la mamne. Mais ce que star le quoi Diane à Bali bataille ya msupe batu msu style lope bataka epe misu baza na calcul na epe bazawana ya msu bato bataka papa Dido pe misu bazawana mutu moto lo mama bien parce que c'est que mal que nous-mêmes c'est collègues kaka pour critiquer sous ma casse. Pourquoi? Pourquoi nous parce qu'on fortifier, on peut essayer conseil, et puis il y a parmi vous, il y a d'autres personnes comme si j'ai na bango ya commenter na Diane. Ya solo. On s'assemble to éviter. Na éviter. Quand c'est plus na clair, on s'assemble to éviter. Na éviter. Pour ça n'a pas non moi ça. Yo mona ki bango. Non oh. On a posé question, on a posé question parce que ça m'a fait beaucoup du mal. Comme on a dit, on a vu à Bali, on a fait ça, on a lié, on a meli, mais beaucoup ça c'est une banalise, on a n'importe quoi, pourquoi. Tandis qu'il fallait que nous fortifier Yata. Moi, c'est mon ninga pour vendre et les caméras. On m'a dit ça, on les sous. Na éviter. Bon so basali yango batika ko basala su bongo te. Mabala oyo ozomona mabala oyo. Mwasi nyonso star, atoza star makasi, atosimba mbongo. Suwe ya mwasi nyonso ezalaka libala. Mutako sote. Ata babasi omono azana mbongo akula ba dipa cher. Mwasi nyonso suwe nezaka azana mobali pembeni. Conseil nyonso na couple Diane na papa Dido. Ba vivre na ndenge bango ba olinga ba vivre. Donc va vivre na ndenge bango ba olingela ba vivre en tout cas ba vivre ndenge wana le conseil on peut ça on peut ba genre comme ba
basujet na bango ya kofandelanga na émission na YouTube. Conseil n'opesa yaya babalani deya ti babalani na bango déjà donc oyo etikali ko etalika bango donc na biso oyo non tobali te oyo tobakisa maloba na mama mabala bato tovana na biso to biso siko to raisonner totala pe l'air biso tobala ya biso eza ndeni parce que neti nga boye non na bali te nakoba noki ko critiquer mama mabala bato te réalité ya makambo nyonso bango mibale ka na couple ande bayebi. Troisième personne ça va faire les bina poto conseil nyompe ça bango. Kati ya likambo et surtout bango nde ba s'impliquer makasi entre guillemets bon botela mibali na bango. Ba boteli mibali na bango entre guillemets donc ezoloba mabongo. Mais mbala muto déjà bali ça mbala muto ta c'est quand mbala muto mbalo déjà bali là non n'a pas ça conseil mibali on peut bara mystique mystique wa nzambe on peut ça conseil ba ke mo posa mwasi na mo pe na mwasi na mo soupe mpanjo nzambe na na pesa ka conseil mibali pe bara mystique mais nga no pesa ka conseil nga po na nga kaka babala ni déjà te pona ba siko libala ngo pe basa babali en cachette te en public pe na dans ba réseaux sociaux partout ba monde ke babali moi si o yebi ke mobali aza ya ye tant mobali aki abali baketi na ba mairie bongo bongo na poto baloba ba mairie biso a commune baketi na ba commune bongo c'est que ceux qui sont na mwasi moko babala ki tina commune c'est que ceux qui bazalaka asa c'est que asa première femme aya bimisa mikanda lo bake wa bali asa mobali nanga balanga déjà mikanda eko justifier ye naza na posa ya kota makambo wana te naza vraiment na posa te ya kota makambo wana nga no pesa nanga ka conseil na pesi ka bandeko na ngai ya poto batika bango ka ba continuer na bango na ndenge bango ba loba po na tala ka ba commentaire na tala makamno se loba na réseaux sociaux musuna ko loba bango awate batika na bango ka da ba balani ba obimaka na bango bazo kenda na bango bakenda ko lia na ba village panza panda kuna bazo bien bazo vivre na bango comme conseil ka ba pesa bango chance ka batalela bango ka Camille te ma passe bien bazo ya yo kasiko niveau yo ka niveau yo ka niveau kala mingi ba obote bon bana bon sto bani c'est que obi so bali au deuxième ba mo c'est libana nzamba ye bien pe ma passe lisusu nzamba ye bien etali wana yo ne muntu bakoko na kutanga là je salue la présence ya mon frère Isaac Tokoso Keba bambote na ya trop Isaac Tokoso Keba bambote na ya trop merci. On a tout en muscade hein. On a muscade na mungo pour que kota na viande.
Faut sentir tout, hein. Et belle non, hein. Mouska de koti pina bien. Sko nocha ndembi ai. Batungulu no kalina no na suka.
makemba na nga oyo nayebi ke couple moko na Venise, précisément na Italie, hein? Laetitia, Madame Danzola, bango balingaka makemba makasi. Na dédié bango recette na nga oyo, hein? Nayebi papa Danzola alingaka makemba makasi, wana mama Laetitia ndenge otala bona asir ke oselango papa. Viande na nga ekoti ndembi, ekoti muscade. Wana sikoyo nakomi na étape ya kokalinga yango. Ekoti mungwa, muscade ekoti pe nomoni viande. Musuni pene epesi elongi ya épice. Wana sikoyo nalingi nakalinga yango. C'est mignon. Amnoronte. Eh, yo bongo nanga. Nande pena yo moni la eske ya esimba te. Mache zao. Koko sa bisote. Nemo pa nzabula makola. Namoko. Bon, nga na sala kana kinda musala. Ya musuna ba tournage. Na musala. Na lamba plus ka ba samedi dimanche. Plus dimanche. Kasi dimanche nga mona za ndako. Tia tapi. Na okalinga siko mipanzi na nga na kata ba épice parce que son asisi au kata nde na okalinga ngo na ba épice sika moko na tomate OK et ça bien na boka no ba puso na kimba.
nasaleli feuille bakupidi wana te baépice mosusu te parce que nazalaka allergique na baépice mosusu eza na baépice mosusu na tiango solo nango kaka so nayoki yango yosalanga mabe makasi nakotika na kolamba couple Adam Zola, motema ya mama Laetitia, na Italie, précisément na Venise, na pesi pe na France, Maole Moulenda, na pesi, le nom m'échappe, de la... Bakombo batunde kima nonga, tonton Texan Tekasala, je vous salue mon papa. Tonton Moulolo, Carlos Moulolo, na France. Et puis Sibino Bambo Théâtre. Na pesi ma tante chérie, ma maman, la femme à mon oncle, Manda Joséphine, na Paris kuna, pesi Bambo Théâtre. Balamba akap. Ko viande boindenge kauka boe, boinde ko viande koma elengi makasi. Madame Lunanta, Madame Lunanta, Madame Ekala, Bambote na oya trop. Marlène Bamona, moi si ya mobali na ye. Moi si ya mobali na ye, veut dire badongolo meso, faut faire très attention à Madame Marlène Bamona. Autrement dit Eliane, mère de 3 enfants. Maman moi abotaba na moi kitoko. Et kitoko makais abotaba ni mon 3, mère de 3 enfants, mais inzoulukable. Maman Sissi, hein? Maman Sissi m'a pendo motema ya mon papouche V12 Kwanzambi. Maman Sissi m'a pendo motema ya mon papouche V12 Kwanzambi. Je vous salue, hein? Couple béni. Mon chief Belcanto Safou, je vous salue. Ah, pour ça, nyama nanga peni kavuka, pour ça nga bien. Pour les no kalinga de pis, les no balo lango et ça là, et ça Barbie. Blaise Lewaba, na États-Unis d'Amérique, Blaise Lewaba, je te salue. Je vous salue aussi mon tonton Angélique Moukoko, un bon papa, un bon vieux, je vous salue.
Davina Apwa, je prépare, hein, maman sociale de moi. Davina Apwa, une fille bien, ma collègue. Hein. Posée. Posée. Donc viens dans la posée. Bato mosusu batokisa na bango makemba na bango na poso. Mais yanga na longolaki yango poso na olandela yango. Na poso mpe ezalaka kitoko. La tomate kalingama wana longoli viande longoli pe jus wana yango servir ngale viande nini tomate ko kalingama de servir ngaki yango na balolela na viande na kati po eza système ya kalingaka na tomate na che tomate ebele parce que non c'est la tomate alinzanza te ezalaka ya mbuma makemba beli yana longoli bofuna longola siko mai o wana na tokiseli voilà la maman posé tokomi étape que ba épice nanga se kalingama après non doit jio na tokisela ki viande nanga non sangisa ya esa lokwa okalingama ndi non doit viande nanga na koti na kati na bandi ko balola jusqu'à ce que monsieur bien biso bien na webi bien na bina allo karisi bisu to allo mama karisi nyamado
Moi, souvent, les cas qui ont un moi, ça, est-ce que c'est pas bien que vous m'avez pas pour ça, ça, na lambe la bango eh nous sommes ya boye na ni wa bien analia ayata ana nako alia recette sur le to on faire expliquer ce que te so mo fan nanga mo boya na pour ça que ne expliquer to fan nanga mo boya na pour ça que alia na yamba ba fan nanga Nikolo makambu na ginzambe ndete tembenga oki ngodi mubutu Comment tomate nanga ndi banjo lemba boye si ko lemba nyonso se fondre après nde no tia viande nanga matungu les ano yo telema bon on a simité bon on a o chombo ninyo la matoi et on le tabolanga et ça non toka non to garder donc c'est-à-dire on y monde na tes plantes boy moi te na longo na sima na pousse liboso parce que non moi moi chal moi malili limon boy ce qu'on dit na tes bongo fena longo là so ba longo là moi blo ba restaurant moi blo ba restaurant ba na compte ka hygiène na compte hygiène de na lambi boliate na compte hygiène te oliate pour la lambi ba mais chez quotité oliati na so ekoti ngamo la peso permission loba on pena na mine TV loba ke na liaki mo mo sana lamba na ba meche bele est-ce que ça fait tant que n'y a pas peut-être te non après la radio go raison avec na geu trop yo moko non te pourquoi te mais to kuta na biso na tournage nde to liaka na tournage to liaka Sylvie Eseka mwana Sylvie Eseka mwana na ebolamba Karine Poutou moi ça na ebolamba makai Sylvie on a Karine Poutou na liki bon bali balamba et pas tantine pas la paix Karine pas là kuna pe na lia makas na lia yala ni loso balambi na chou na soso na kadi na Sylvie na yebio Karine temputo lamba bien Sylvie pas lamba bien bon na yenyo sumi bali na yokongo bien na sana kuti te na sana normal nyoso mbali na yokongo bien apparemment normalement malheur mon polémique apparemment polémique sur l'oni on dit bien apparemment naza bongo na linga polémique ngata mutaleki afingi nga non répondre été non le kana betele maboko na bisi ya en tout cas place no lobaki ngo bien nzamba pambola oui puis tout m'en fous exact chilanga et c'est l'autre muto finga na sala yini na bundala mutu te so yenyo sima kamwe le bako mutema ya beta kata hello gotin na soala mutu te bon moi j'aime l'ambiance hein quand on lamba qui trop stressé lamba qui c'est une fois donc tout le monde m'a nambo on a racho ma sourire quoi la fin la quinzaine m'a dit je vais aller lamba jouer tomate na ngeba ndako lemba il faut les sous davantage pour que quand on obtient nyama arôme wana écoute na nyama mo monati na ba mesha wa ndinja zakte calme yango moni no fini kana ngate na za kuna na yebi pe ba fanya Karine ya majo TV balande ya majo TV ni ngaba parce que balande avec précision. Nous avons l'engagement à la lettre. Nous avons l'engagement et rien moi je suis tout le monde a dans commentaire ou tout en WhatsApp. Wana kutu obligatoire ezanga te. Continue toujours de nous suivre et ça vraiment qui te côté pour l'engagement sur votre commentaire. Qu'est-ce qui sujet la zone là, na bunga qui peut trop na Karine le bon nous présentons soutien on sait que romantique. Oui, puis romantique et c'est qui va stage, c'est il faut travailler donc tout va vraiment valeur ajoutée quoi. Comme ça, on est là. Maintenant, quand est là, le retour des carrés, c'est dit sur la cabine, on a fait bandi.
Leki, hein? Azaka. Est-ce qu'on a côté à viande? Ok. Moni boy, bat musu basalaka akalingi viande asa légume pembeni. Ngalo kwa na sa légume ti yango na saleli bomo na épice eza mo ebele. Donc tomate oyo nde ba liango ka lokwa légume. Ba légume oyo ka na saleli oyo yango nde ka ba boler na pembeni lokwa légume. Bon, le quoi viande déjà kalinga makasi ebela ki déjà. Sauce nanga pe ebela ki déjà. Donc na teka pour que arôme ya so ya ba épice nanga na arôme ya viande et balana pour que et ça là togos. Dans les 15 minutes ou 10 minutes déjà, bolia vous a servi. Merci. Là. Bon, on a bino to kutana juste na la présentation ya recette stabiso à l'élo. Ton vraiment ko bela to tsangwa ne pour te présenter en haut. To yeba. Et bien, to bima bien. Déjà bien. Et mis sur mon côté. Il faut goûter. Mis sur mon côté. Au benga ba musuba ya ba goûter. Ba mo no ta te fana ba yeba ni o to ba tala bo ne to lia. Mais yo mo lo be mis sur mon côté. Tu ba ba ne mo no nga mo na ba. Musuba tsega de musuba mo za moi expressé baby mon nam. On va le caractère à fouter. OK. Merci. Yika tsara koko wana bo tsara wana ya ngo yo possibilité Bon, 15 minutes c'est coquille, namoni. Voilà. C'est koyo, il faut quitter l'eau nanga. Makusananga et beli. Tokutani na table hein. Tolia awate tolia na terrasse, c'est pas nanga, na terrasse nanga. Desika tolia to mela isa binoba. Bien. Merci Nabino Oyo Bozo qui vraiment tant depuis l'émission qui nos moments auto comme te présenter les bino résultats recettes salilo la peste bino vraiment merci. Ceux qui vous remarquer bien to changer endroit to za sunanda côté to e awa ezali juste na espace
il y a maman Nabiso, Babi Blanche Neige, Zali Salon Oyo, yé moko vraiment colonne, yé moko Zali maîtresse awa, bon ça va souti kitoko, donc avant soyez awa aux adécités. Bien tu vas libaner à Moka, juste ce que comme ça na République démocratique du Congo, la ville province de Kinshasa, partout aux alentours yé juste na UPEN, na rond-point UPEN, au Tuni, pardon, au Tuni avenue Masikita. Numéro 53, avenue Masikita numéro 53, maison Blanche Neige et Zawana, les alliés salon de coiffure, les alliés aussi mini terrasse, donc Awande, ceux qui ont aux hommes, l'eau, moi, des kits, puis le bandana, on va ça la mangoulou, va ça la man tabac, donc espace vraiment il y a kitoko. C'est pour cela que l'ingénieur qui te y a tout clôturé émission d'abisso n'est pas sur Oyo parce que les alliés tellement bien. Maintenant, maman, tu vois, maman Oyo, bah tout ce qui va sur un résultat par rapport à la recette Oyo. Au sali tolintoyeba biloko oyo lambaki bandeki onde expliquer biso no mom keso lambi onde en fait na bandaki viande nanga ezalaki fraîche na tokisi viande na épicé etoki ndambu na kalingi na sali sauce na nde ebeli tokomi sikoyo na mesa bon tokomi na quoi makemba na biso makemba bato mosusu balingaka kotokisa yango na poso nga sikoyo naboya kotokisa na poso nga alinga kotokisa makemba sans poso donc nalongolaki poso après natokisi kaka et puis c'est tout. Bon, tout le monde a remarqué que makemba est-ce que non lambi kolema pe na kwanga kolema pe na fufu nde na lambi boye bakolia na loso bakolia na kwanga bakolia na makemba bakolia na lipa donc bakolia na nyonso. Merci, tout le monde peut saluer non papa Nabiso. Bonjour papa. Bonjour. Tout ça qui nous début émission Oyo. Si quand on a air il y a Oyes comme invité pour déguster. Ça qui témoin, maintenant tu es l'invité. Ah ouais. Est-ce qu'on peut saluer ce premier résultat après pour déguster repas au mais en tout cas nous avons commis dans salon blanche. Bah il loue Oyo. Donc biloko Oyo en tout cas nalia nalia nanga biloko nalia nanga mais oyo na yo okutana oyo fin bon non pour me qui on tient na misu kaka non na mekite me na misu na moneli na moneli na tondi na déjà to zasko réaction na suka soko lié oui merci alors glongo moto fatwa là je dis un grand merci na ba o to so raté en kolanda Karine Elubu et puis bilenya boso na Karine Nyamado TV wapi lisusu wabi TV moko émission moko ba te bele bo sanga na bo kino ba stratégie Karine Elubu il y a monde makambo to zara ne to za to changer te bino siko boko etsango ni bozo ko etsa o ba face aba face bien bani bo sangana mais Karine Elubu quand on est avec Karine Sibiso et Karine Nyamado OK non to tombola kaka émission moko frappe. Bon, tu continues juste après Tolia et puis tu peux ce que résultat. Merci pour cette émission. Ça c'est servir na mesure au ya moniteur. Tolia. Couple Adanzola, j'insiste. On a mis le bino. Donc, bon appétit. On a pas couple Adanzola. Motema ya maman Laetitia na Venise na Italie. Et puis maintenant on tellement bien. Na France. Betty Luzolo.
ye ayebi kolemba mwa mwasi wana so ntongo olambi babiblo abona raisonne mama soki alamba soso basala soso ya pilipili tomati te pilipili nde eza tomati donc kala mingi te bozongo mpe anga mokakisi sina olamba wana production ya mama Betty Luzolo depuis France na olambela bino yango ndenge fima ya libela. Merci vraiment na balani surtout à Karine et Lubu babi émission moi parce que surtout ba week-end ba stratégique ba Karine Nyama de TV ba ko kate ba bunne ba ko kate mais ko continue bunda c'est bien ça m'a sonné beaucoup maman oui papa excusez papa tout le monde au lieu vous avez matin au lieu si ko dento ba nous on au lieu en point en pourcentage européen combien Église. En tout cas, on a la pésidise. Donc, fin, goût, ezalia. Goût, donc, le dossier a outu neti. Na milana masanga monte. Na kangaka na zanapi na go tilobi. Pour donc non sentir goût. Donc nyoso oyo, vous en avez pour ça. Pas une maman blanche. Surtout, la bloc on a mis ça mboka. Banya mazamba. Tout les allés bankoba, on a posé au nguma, on a posé au lia donc bamboloko, tout ça ah ouais allés. Ah ouais donc moi quelques dédicaces moi banga comment deux trois personnes. Bon. Abaki petite terre Kati Eskazali, Kati Mayanza, Mbote Mingi na famille no Eska Bozali, Carmel Pululu Eskazali, Mbote Tro, Pichu Mananga. Binonyo so Shagi, binonyo so Liboto ma famille Momba, oncle les toutes, Eska Bozali, Blaise Kaka aux États-Unis, na foyer na donc na Alfred, merci. Mbote na foyer na Eska Bozali États-Unis. Maman. Oui. Soki bazui yo. Batie yo na Karine Poutou. Na leki mino na olamba. Nga leki Karine na olamba. Na leki Karine Poutou na olamba. Na bude, boye bisa Karine Poutou so tala nga Karine Poutou na leki yo. OK. Se batio na maman Karine Pala. Wana yaya. Siko yem dala kisi nga olamba na olege ndeni, yaza maîtresse. Sina yo moko boye. Non le blo tu ya ba basi. Moi sini oyo apa maman Karine Poutou. OK. So fandi ba te maman wa ba ko olamba. To ayebi ko olamba. Na mode artistique to na monde ya. Monde artistique. Artistique. Sylvie Eseka. Sylvie Eseka. Ya leki ba mutumba mo pona yo. Ya lambaka, mwana na lamba. So alobi ba na olamba, alambaka. Jean ya Rose anda leki yenga siko. Ya Jean ya Oza isiko za ba mbote na yo ma grande sœur chérie nanga na bossa na nanga na zanga lola. Mot de la fin na yo. Mot de la fin. On appelle ça merci non na Karine Yamado. Moi c'est Nzambe, la femme qui trouble. Donc Karine Yamado n'a pas dit non merci nae. Yami Balé n'a pas dit merci. Autrement dit manganga. Autrement dit manganga. Oh bongo. Donc fona bandela. N'a pas dit merci na yo Karine Yamado, moi c'est charge, moi c'est Nzambe. Autrement dit mamanganga. N'a pas dit merci à mon patron, mon papa, mon papouche, couple nae. Papa V12 Kwanzambi motema ya Sylvie ya Sisi Mapendo. Na pesi mbote na Maole Mulenda na France. Na pesi mbote na papa Texas Tekasala. Na pesi mbote na papa Carlos Mulolo. Na pesi mbote na couple Adanzo la motema ya mama Laetitia na Venise na Italie. Tout est bien qui finit bien. Tokomi na suka ya émission na biso Karine et Lubu. Bilenya boye pa yo piso ki na Karine Yamado TV te. Bana bino bo s'abonner massivement sur votre chaîne YouTube Karine Yamado TV Maman Nganga. Ngolo yo bozo bengi Maman Nganga mais oui aza fa Maman Nganga. Maman Nganga. Ekangi. Ekangi. Mabula ki lo waswa.
benye komwana Karine maman nganga libanga donc maman nganga merci na yo ndenge ozwi baba biso ba diablotin da ba diable mike ba diablotin biso ba diablotin o coacher biso taka yo nganga sko coacher biso ba diable mike na ba gloire ngoma moto fa 3 merci na mama na mso zo sala et puis ce que mission vraiment c'est payer ça kibino bo pesa merci na nkolo yesu po yende mo pesi na pema et a Karine Yamado maman nganga po aseli biso kombo aseli biso chaîne na kombo ya Karine Yamado TV. Et merci na gloire ngoma moto fa 3 on sait que hier azaki na sima caméra hier dans la réalisation hier dans la montage donc nous sommes ba tout 3 yo ça la moye moko et puis pourquoi pas moi-même Carisse Dissou j'étais là pour vous présenter cette belle émission avec une ambiance donc tu ne peux pas imaginer l'ambiance maro totale na Karine Lubu mama na ngai merci na bino Hollande bon ça la terre à 8500 millions de personnes na kati ya commerce za mosonga bokoma et puis na bosanité na Isaac Keba Tokoso mon frère il est là derrière et puis mutu nyoso to aza besoin ça sa fête olipesone les gars kitoko émission spéciale il y a mariage Karine Yamado TV et émission spéciale il y a mariage to ya to filmer mariage na yo to celle comme dans documentaire un petit documentaire il y a mariage na yo et za kitoko donc eza elomo eza vraiment différent na baninga nyonso so osepe nango obengi numéro na biso ya chaîne to bengi nga moko na ozala wana tokosola et puis agence Shalom Event eza wana pour na ba événement ya kokotsa ba marié ya ko décorer ba salle nyonso to bolingi ya bien d'une manière fête na yo eza positive. Shalom Event eza wana pour na kosela bino busala ngana bino tokutani na mikolo ekoya bisubai.